likambumoko des années. Solution nango ezwa makate. Peut-être obundani na likambumoko bien aimé, il y a humiliation na kata vina yo. Bato bakoma ko humilier yo. Na bato besenga ki ba loba te bakoma ko loba. Parce que bazo mona yo za na kati ya molili. Peut-être obundi na situation moko na kata famille na yo. Oyo otikana yo moko. Naebisio Simon Pierre a Lukaki, la Bible dit Simon Pierre a travaillé toute la nuit. Toute la nuit sans rien prendre. Puis au traversé un moment moko compliqué na vie na yo. Ezalaki butu. Mais Nabimi étant que le prophète de Dieu, Nabimi étant que la bouche autorisée de l'Éternel, Yakoye Bisayo qui sans oyo ya avril. Et ça sans ça esengeli mwinda epela na kata vina yo. Sans oyo ya avril. Et ça sans oyo esengeli yope omona clair na makambozo luka. Sans oyo ya avril. Et ça sans oyo ba connexion ya malamu ekofungwama na nyoso yo zo lingo sala dans le nom puissant du Seigneur Jésus. Qu'est-ce que la Bible dit, bien-aimé? Dans les livres de Genèse, au commencement, Dieu créa les ciels et la terre. La terre était vide et informe. L'Éternel Dieu dit que la lumière est soit et la lumière est fille. Nkolo alobaki Paul et Ezalape Paul et Ezalaki. La Bible dit l'Éternel a bengi mwinda jour. Belle dit pamboli na esengeli e mona na biso abato lokola mwinda oye wuti epa ya Nzambe na kombo na Yesu Masia. Il sépara la lumière et les ténèbres. Belle nkolo akabolaki molili na lumière. Tika nkolo akabola vina yo na batu nyonso ya molili na kombo na Yesu Masia. Tika nkolo akabola yo na batu nyonso ya molili na kombo na Yesu Masia. Bien-aimé, soyez dans la joie parce que ngonga ya lumière na yo ekoki. Bien-aimé, zala na esengo parce que ngonga oyo esengelo mona loboko na Nzambe ekoki. Zala na esengo parce que ngonga oyo esengeli nkolo a éclairer libota na yo ekoki. La Bible dit vers le soir que la lumière apparaîtra. Après midi à l'élo, tika Paul et Nankolo et apparaître na kati ya famille na yo nyonso dans le nom puissant du Seigneur Jésus. Gloire à Jésus, gloire à l'Éternel. Tika nzamba mona yo. Qu'est-ce que la Bible dit dans les livres d'Ésaïe? Qu'est-ce que la Bible dit dans les livres d'Ésaïe chapitre 9? Ésaïe chapitre 9. Bien-aimé, Ésaïe chapitre 9, le verset 1er. Yoka o Ésaïe alobi. Ésaïe chapitre 9, le verset 1er. Qu'est-ce que la Bible dit? Ésaïe chapitre 9, le verset 1er. Natangi na kombo na Yesu Masia. Les peuples qui marchaient dans les ténèbres voient une grande lumière sur eux qui habitaient les pays de l'ombre de la mort. Une lumière resplendit. Les peuples qui marchaient dans les ténèbres, ils ont vu une grande lumière. Peuple o bazalaki na kati ya molili, babande ko tambola na kati ya molili, babande ko vanda na kati ya molili. Même la Bible dit il marchait, alléluia, dans les ténèbres, mais d'un coup, alléluia, jour unique et yakina bomo ina bango. Journée moko spéciale lokola kanga mokola lelo. Et yakina, la Bible dit ils ont vu la lumière de Dieu. Mutazo tambola vers le soir. Pourquoi ils ont symbolisé détresse? Pourquoi ils ont symbolisé échec? Pourquoi ils ont la qui ça ba difficulté? Pendant que ba difficulté était les maki mingi na kata vina yo. Nkolo azana posa sans oe avril. Kaka ndenge ye muta sélectionné parmi les meilleurs a éclairé chemin na yo de A à Z. Je déclare cela dans le nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Tikanzamba kanisa yo.
Il dit, les peuples qui marchaient dans les ténèbres voient une grande lumière sur eux, qui habitaient les pays de l'ombre et de la mort. Une lumière resplendit. Vous voyez que vers le soir, Mutu et symboliser l'iwa na vie à Mutu. Mutu et symboliser blocage parce que Mutu a na kata molili moye ba mona yezate. Mutu a na kata molili moye abala yezate. Mutu a na kata molili même si abali kobota na yeba problème. Mutu a na kata molili moye asala ba faire et que ne liboso ezate. Parce que pendant que yo na kata molili moye omona o eza liboso na yo ezate. Moye pe batu ba mona yo bisika ozali ezate. C'est pourquoi to so senga kaka ndenge to koti sanza oyo ya avril. Tika lumière na nkolo et localiser vie na yo na ba domaine nyonso. Na lobi na ba domaine nyonso. Non, na lobby lumière na nkolo et localiser vie na yo na ba domaine nyonso. C'est pourquoi la Bible dit, allez, dans le livre de Psaumes chapitre 119, le verset 105, la Bible dit, ta parole est une lampe à mes pieds. La Bible dit, ta parole est une lampe à mes pieds. La lumière est sur mon sentier. Bien-aimé dans le Seigneur, nkolo asepela na mwinda alobi lumière eza malamu yango bapesa ngo kombo ya jour oyo toza lelo ezo représenter lumière na vie ya mutu moko. La journée tango yokaka balobi na mutu bonne journée, c'est-à-dire baza ko souhaiter yo lumière na nzela na yo. Oyokali ya makambo tanga livre ya Genèse. La Bible dit, Nkolo azu butu. Il dit, azu butu, ténèbres apesi yango soir. Lumière yango abengi journée. C'est-à-dire, tant mutazo ebisa yo bonne journée. C'est-à-dire, mutazo sengela yo lumière ezala na nzela na yo. Même mutu apambwa maka de journée te. Mutabalaka na de journée te. Mutabalaka journée moko. Mutabotaka journée moko. Mutabonga peka journée moko. Siko journée ngo esengele bandela yo lelo. Parce que to umeli mingi na kata molili. Ephésiens chapitre 5 le verset 14. La Bible déclare, réveille-toi toi qui dors. Christ t'éclairera. Nkola sana posa a éclairé Mutumoko. Nkola sana posa bien aimé a sala yo différent. Na bato yo ya génération na yo. Nkola komi na posa a sala loko moko ya spécial na vie na yo. Nkola komi na posa bien aimé a longola yo na état oyo zalaki na yango a mema yo de l'autre côté. Mais lumière est sa guérison. Lumière est sa délivrance. Lumière est sa bénédiction. Lumière est sa solution. Peut-être Luki Mingi. Et l'okozo Luka, obando mon amote parce que ozalaki na mois de mars, mois ya molili. Laisse-moi te dire, mois de mars, c'est là qui moi très compliqué pour la biso. Mokili mobimba très compliqué mois de mars. Mais malgré na kata molili nango, nkolo aïe. Alors dit kaka ndenge yo sa parmi ba vivant. Mois d'avril et c'est la mois ya lumière na ba domaine ya vie na yo nyonso au nom puissant du Seigneur Jésus. Vers le soir, Simon Pierre a travaillé, à Joaki ata et l'autre côté. Et c'est ngaki, moi na mobali moko, aye la ye na tongo. Et c'est ngaki moi na mobali, aye la ye na tongo. Pour dire que Simon Pierre, cette fois-ci, lumière est yé. Tala, moment où tu commis, yo luka lumière te.
mais lumière de ça pour apparaître dans la vie na yo. Bien aimé, moment où tu commis lumière et sengeli eye ba adresse na yo. Moment où tu commis et sengeli lumière et apparaître na kati ya vie na yo. Tikanzamba kanisa yo. Peut-être nazali bosso ya mutu moko aumeli mingi na kati ya maladie. Peut-être nazali bosso ya mutu moko oluka libala na ba façon nyonso esimbaka te. Peut-être nazali bosso ya mutu moko bien aimé oluka ba relation mais ba relation ngo esuki la koka mabe. Peut-être nazali bosso ya mutu moko à chaque fois bien aimé ba zemi ezolongwa yo. Peut-être nazali bosso ya mutu moko bien aimé au salaka comex mais comex esimba lisute. Na émission parce que au bande ko traverser ténèbres moko boy na kata vie na yo. Les peuples qui marchaient, les peuples qui habitaient dans les ténèbres, bamonaki, nenge lumière yaki. Bonani nite yo po mona lumière na vie na yo. Bonani ni yo po mona lumière te na sanza o ya avril tokoti. Et ça la sanza ya solution na likambozo luka. Et ça la sanza ya réponse na ba question za la kanango. Et ça la sanza ya guérison na libota na yo. Eza la sanza ya esengo bisika mbawe ezalaki. Eza la sanza ya bonne nouvelle na oyo sosela na lobi yango na kombo na Yesu Masia. Et ça na mutu mwa koko za position ya losambo parce que na komaki vers le soir la lumière apparaîtra. Bien aimé, soit si position, toujours banda ko bondela. Nazo senga na mutu moko azwa position ya malamu toujours banda ko bondela. Non. To umeli mingi na kata molili. Non. Moi de Marx et l'élisi batu mingi et traumatisé batu belé. To komi na posa to mona lumière na nzambe. Alors ba ki vers, c'est-à-dire na kati ya molili nzamba yepo angengi sa vie ya mutu moko. Tika nzamba mona yo. Tika nzamba kanisa yo. Bien besoin maintenant position ya prière. Toso banda ko bonde la sikoyo. Pendant que toso prier, si vous avez la facilité à partager message partagé. Si vous avez la facilité à s'abonner à YouTube, il a biso puissance du réveil TV et vous avez vraiment et loko ya malamu oyo ko contribuer pour l'avancement évangile ya œuvre ya Nzambe. Tozo pesa Nzambe merci, Nzambe ya grâce, Nzambe ya faveur pour l'après-midi béni la présence na ye. Bisika ozali obondeli na kombo na Yesu. Alléluia. Yawe to kumisi kombo na yo papa. Yawe to lobi yo zamara mokolo. Umisa masanjo la maneto lama. Yawe vana biskabile kili kolo. Zona lo kumu pona après-midi ya lelo. Yawe to tatolika ka monene ya kombo na yo. Bisoto lobi yo zamala mo poyo zanzambe. Bisoto lobi yo zamala mo poyo bongo na kate. Yawe pesa biso makasi ya kosambela. Yawe to sengi molimo mo santu na yo. Yawe esunga biso mo Dieu. Bien tozo bonde la bisika tozali. Bien tozo bonde la bisika tozali. Banda ko pesa Nzambe merci. Nzambe ya faveur, Nzambe ya grâce, Nzamba makambo ya minene. Yebisa ye papa kombo na we kumisama. Yebisa ye papa kombo na we sanjolama. Yebisa ye papa kombo na we netolama. Yenda za Nzambe abongwa na kate. Yebisa ye papa totatoli monene ya kombo na yo. Yebisa ye papa biso to ye kotatola kaka monene ya kombo na yo. Bisika oza ozo pesa Nzambe merci. Beme juste na souffle de vie on kola pesi yo. Beme a sélectionner yo parmi ba meilleurs. A kotisi yo sanza ya sika. Eliki ya ezake sanza ya sika ekomema makambo ya sika. Sanza ya sika ekomema solution ya sika. Yo bandaka kokumisa kombo ya Nzambe yo. Bandaka ko élever grandeur na ye. Yebisa ye papa ozanyo sopo na biso. Tozo bonde la Nzambe. Tozo bonde la Nzambe. Tozo bonde la Nzambe. Bien-aimé prier. Bien-aimé prier. Bien-aimé prier. Pesa Nzambe merci. Pesa Nzambe merci. Azanzambe malamu. Yo pesa kaka Nzambe merci. Pour la grâce pe faveur na ye. Yo pesa kaka Nzambe merci. Pour la ngolu pe maona ye. Ozo bon de la bisika oza. Ozo bon de la bisika oza. Bien, nous sommes en train de prier. Mais nous sommes en train de prier.
Tozobondela, tozobondela, alléluia, tozobondela, bien-aimé priez, bien-aimé priez, ozope sanzambe na merci, ozotatola kaka monene na ye, ozotatola monene na ye, tozosambela bien-aimé, eza moment na biso ya prière, biso tozobondela, bébé tozobondela, yopesaka nzambe merci, pour la grâce et faveur na ye, yopesa nzambe merci, pour la grâce et faveur na ye, aza nyonso pour la biso, ozo sambela, ozo bondela, bien-aimé prier, joie position à prière, joie position à prière, tozo pesa nzambe merci, tozo pesa nzambe merci, pour la grâce et faveur na ye, ozo tanga bakombo pesa kaye lokumu, ozo bondela, ozo bondela, ozo bondela, au nom puissant du Seigneur Jésus. Il y avait tout kumisi kombo na yo papa. Pour le 1er avril, il y avait tout péché merci. Dans le nom puissant du Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. Oui, bien aimé, nous allons encore prier. Ozo soit possession, il y a sanza o yasika. Bisika ozali ozo soit possession, il y a sanza o yasika. Ozo bisankolo sanza o kaka ndenga na koti yango. Ndeka kankolo a permettre yo kota yango. Beme okobima yango a bonne santé. Ozo bisankolo sanza o kaka ndenga na koti yango. Ndenge yo permettre libota na nganya soto kota yango. Tokobima yango a bonne santé. Moto mokote akotika na sanza o ya avril. Na libota na otope na famille na yo. Bisika ozali ozo bondela. Banda ko sambela au nom de Jésus. Banda ko bondela na kombo na Yesu. Au nom puissant du Seigneur Jésus. Kaka ndenge yo koti sanza oyo. Na telemi lokola mosali na ye. Moto moko te atika na famille na sanza oyo. Kaka ndenge yo koti sanza oyo avril. Mutu moko te atika na sanza oyo na libota na yo. Bisika ozo sambela. Serengai ko bondela. Alléluia. Mama Lydie tozo bondela. Alléluia. Mama Christine sambela. Mama Ergine tozo bondela. Alléluia. Kaka ndenge okoti sanza oyo ya sika. Okobima yango a bonne santé. Non, nazoli ka mutu moko asambela na biso. Nazoli nga mutu moko asambela na biso. Remonter la prière, remonter la prière. Nazoli okayote, nazoli okayote, nazoli okayote. Nazoyo kayote, mama sambela, yaya bondela, mama sambela, yaya bondela, mama Ergine tozo prier, sœur Lydie tozo bondela, alléluia, maman tela tozo sambela, kaka ndenge yo koti sanza o yasika, okobima yango a bonne santé, okobima yango a bonne santé, moto te akotika na famille na sanza oyo, moto moko te akokunda na famille na sanza oyo, joie possession, joie possession, joie possession. Bien-aimé, joie possession, tozo sambela, tozo bondela, au nom puissant du Seigneur Jésus. Père éternel, ndenge kaka yo permettre, maman nanga amoni sanza oyo, ndenge yo permettre, ma sœur amoni sanza oyo, mon frère amoni sanza oyo, moto moko te akotikala, moto moko te akotikala, ozo bondela, joie possession, banda koloba maloba, moto nyonso azozela mona liwana yo na sanza o ya avril yo okokufa te, moto nyonso a préparé ya mabe ba projet na bango ezala déjouer, banda ko déjouer ba projet na bango ezala déjouer, moto nyonso azozela kufa na yo na sanza o ya avril bien-aimé amona liwana yo te, okobima sanza o a bonne santé, tozobondela, bien-aimé sambela nzambe, bien-aimé sambela nzambe, mama bisika ozali ozobondela, bien-aimé bisika ozali ozobondela, alléluia, alléluia, na sanza o avril, kaka ndenge na koti yango, kaka ndenge nga na koti yango, na kobima yango a bonne santé, libota nanga ekobima yango a bonne santé, moto moko te atikala, moins esalama na famille na yo te, bien-aimé moins esalama na famille na yo te, bien-aimé soustraction esalama na famille na yo te, ozobondela nzambe, bien-aimé sambela nzambe, mama bondela nzambe, yaya bondela nzambe, au nom puissant du Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. Oui, bien-aimé, nous allons encore prier. Nazo senga na biso bisika tozali to bondela. Bébé joie likambo au sérieux. Là t'es un mot vraiment joie en au sérieux. Ozo senga na nkolo. Ozo bisa nkolo. Mois de mars c'est si les biso na kolela. Mois de mars c'est si les biso na attention. Sanza o yasika. Papa tozana pose makambu yasika. Sanza o yasika. Eza la sanza ya lumière. Papa pelisa mwinda na yo na vinanga. Ozo bisa nkolo pelisa mwinda na yo na libota nanga. Ozo bisa
nkolo nazana posa na mona clair. Ozobisa nkolo na kovanda na kata molili te. Ozobisa nkolo banda na nga na kata molili te. Ozobisa nkolo libota na nga na kata molili te. Ozobisa nkolo musala na nga na kata molili te. Libala na nga na kata molili te. Obandi ko bondela. Ozobondela Nzambe. Beleme sambela bisika ozali. Alléluia. Sanza oya sika. Yebisa nkolo papa na sengi mwinda na yo. Papa na sengi mwinda na yo. Papa na sengi mwinda na yo. Na vie nanga, na ndaku nanga. Papa éclaire mes ténèbres. Papa éclaire mes ténèbres. Papa éclaire mes ténèbres. Tozobondela. Alléluia. Alléluia. Tozobondela. Yebisa papa nazana posa ya mwinda na yo. Nana kokufate. Na sanza oyo ya sika. Papa mwinda na yo epela. Bisika molili ezalaki. Papa cha mwinda na yo. Bisika molili ezalaki. Papa tosengi mwinda na yo. Ozobondela Nzambe. Ozobondela Nzambe. Bien-aimé prier. Bien-aimé prier. Bien-aimé prier. Azanzamba yokaka. Azanzamba yokaka. Azanzamba pesa kabiyano. Ozebisa nkolo sanza oya sika. Papa mwinda na yo na katanda kunanga. Olobi vers le soir la lumière apparaîtra. Ozebisa nkolo sanza oya sika. Nazana posa ya délivrance na vinanga. Ozebisa nkolo sanza oya sika. Nazana posa ya solution. Na likambo nga bande ko senga na yo. Nazana posa ya solution. Na likambo nga nazoluka. Mama bisiko zali sambela. Bien-aimé tozobondela. Tozobondela Nzambe. Tozobondela Nzambe. Tozobondela Nzambe. Continuez à prier. Bien-aimé tozosambela. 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 Yebisa nkolo sanza oya sika. Mwinda na ndaku nanga. Mwinda na libota nanga. Ozo réclamer lumière na Nzambe. Na libota na vie na yo. Ozo sambela. Ozo sambela. Ozo sambela. Yondo koloba. Pour makambo salama. Ozo yebisa nkolo tu es la lumière du monde. Papa nazana posa ya pole na yo. Papa nazana posa ya pole na yo. Na vanda na molilite. Na vanda na molilite. Na vanda na molilite. Alléluia. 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 Okobala ndenge nini pandaki bazomona oza na kata molili. Okobonga ndenge nini pandaki finance oza na kata molili. Yebisa nkolo na lingi na mona clair na vie nanga. Na lingi na mona sanza oya avril. Eza la sanza ya pole. Mama ozo sambela. Yaya ozo sambela. Mama ozo sambela. Kombo na Yesu nde lumière. Okobala ndenge nini pandaki bazomona oza na kata molili. Okozala na vie ya malamu ndenge nini pandaki vie oza na kata molili. Yebisa nkolo nazana posa ya pole na yo. Nazana posa ya pole na yo. Nazana posa ya pole na yo. Na nyoso nga na kosala. Na nyoso nga na kosala. Nazana posa ya pole na yo. Na vie nanga. Na vie ya bana nanga. Na libota nanga. Na santé nanga. Na nyoso nga na zoluka. Nazana posa ya lumière na yo. Mama senga lumière na Nzambe. Mama senga lumière na Nzambe. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Na lembi vie oyo. Na lembi maladi oyo. Na lembi kovanda nga moko. Papa na komi na posa ya pole na yo. Ozobondela. Ozobondela. Mama sambela. Yaya sambela. Mama sambela. Ozobondela Nzambe. Ozobondela Nzambe. Ozobondela Nzambe. Yebisa nkolo mwa oya sika. Papa nazana posa ya solution. Papa nazana posa ya solution. Nazana posa ya solution. Na libala na nga kimi ezate. Nazana posa ya pole na yo. Na lingi na mona. Yebisa nkolo na lingi na mona. Yebisa nkolo na lingi na mona. Nazoyo kayote. Nazoyoka yote. Ozo sambela Nzambe. Yebisa nkolo na lingi na mona. Na komi na posa ya solution. Yawe pesa solution na vinanga. Yawe longola na ténèbres. Papa memanga na lumière na yo. Yawe longola na ténèbres. Papa memanga na lumière na yo. Ozo bondela Nzambe. Mama ozo sambela. Yaya ozo bondela. Yebisa nkolo papa na lingi viote. Na kovanda na molili te. Yondo za pole nanga. Pole na chela kamotema. Ya oza wapi kotika ngate na vanda na kata molili. Yebisa nkolo kotika ngate na vanda na kata molili. Molili eza maladi. Yebisa nkolo kotika ngate na vanda na kata molili. Papa na sengi pole na yo. Papa na sengi pole na yo. Na vi nanga. Na vi ya bana nanga. Na libota nanga. Ozo sambela. Ozo sambela. Bien-aimé prier. Bien-aimé prier. Bien-aimé prier.
Alléluia. Aujourd'hui, Sankolo, vers le soir, la lumière apparaîtra. Aujourd'hui, Sankolo, namona mwinda na yo. Papa, namona mwinda na yo. Na sanza oye avril. Na sanza oye avril. Na yoka lisusu épidémie oyote. Na sanza oye avril. Na lingi na mona clair na vinanga. Yawe longola nga na molili oyo. Yawe longola bana na nga na molili ya maladi. Yawe longola libota na nga na molili ya maladi. Nazana posa na mona mwinda na yo. Papa nazana posa na mona mwinda na yo. Esale na mutu moko azo sambela. Sambela na biso. Beme tozo bondela. Tozo bondela. Beme tozo bondela. Beme tozo bondela. Continuez à prier. Continuez à prier. Continuez à prier. Au nom de Jésus. Au nom puissant du Seigneur Jésus. Alléluia. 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 Bien, pesa biso amen à bien. Nasengi na pesa biso amen à bien. Pesa biso amen à bien. Pesa biso amen ya balongi. Alléluia. Bébé tozo kende ko démanteler. Tozo kende ko renverser. Nyonso ba programme qui na sanza o ya avril. Bébé pendant que batu mususu baza ya kolala, l'ennemi ne dort pas. Et ça na makambo bango ba programmer. Ba budget na bango ba sala ki na sanza ya avril. Ba calendrier na bango ba planifier ki na sanza ya avril oyo. Tozo banda ko déchirer yango. Tozo banda ko déchirer yango. Alléluia. Ba calendrier nyonso o ba programme ki ya mabe na sanza ya avril. Nini ba lobby pour na sanza ya avril. Tozo banda ko déchirer. C'est dans le nom puissant du Seigneur Jésus. Ba calendrier diabolique. Où est là qui prévit. Tout le monde a battu ko kufa en masse. Même ozo déchirer yango. Ozo déchirer yango. Na ba calendrier na bango. Kombo ya bana na yo ekotate. Na ba calendrier na bango. Kombo na yo ekotate. Ozo bondela. Ozo bondela. Mama sambela. Yaya sambela. Tozo bondela nzambe. Tozo bondela nzambe. Tozo bondela nzambe. Na ba calendrier na bango. Kombo ya bana na yo ekotate. Na ba calendrier na bango ya molini. Kombo ya bana na yo ekotate. Ozo pasola. Ozo pasola. Commencez à déchirer. Nyonso bango ba planifier ki. Nini bango ba kani na sanza o ya avril. Nani andima ki ke mois de mars ko sala molini pour la biso. Nani andima ki ke mois de mars ba to ba ko kufa lolenge to moni boy. Mama bondela na mois d'avril ba calendrier na bango kombo na yo na katite. Na ba calendrier na bango ya molini kombo na yo ekotate. Nyonso ba planifier na sanza o ya avril. Ezala nul de sans effet. Aujourd'hui sankolo yonde pole nanga. Na lembi via molili. Via molili eza maladie. Na lembi via molili. Via molili eza épidémie au côté nibiso. Yebi sankolo yonde pole. Alors vers le soir la lumière apparaîtra. Mwinda ya vinanga eza wapi. Yawe pelisa mwinda na ndaku nanga. Yawe pelisa mwinda na libota nanga. Apelisa mwinda na libala na yo. Mama yondo ko sambela. Soko sambelite. Muta ko sambela na place na yo azate. Bebe soki yo bondelite. Muta ko bondela na place na yo azate. Yebi sankolo na sengi mwinda na yo. Nasengi mwinda na yo na nyonso nga na kosala épidémie oh est arrêté. Oui c'est vrai. Sanza ya avril ezala sanza ya lumière ezala sanza unique oh ba chrétien ba kotatola ke nzamba za na bomoi. Papa mwinda na yo. Mama bondela bisika ozali nkolo mwinda na yo. Yawe mwinda na yo. Mwinda na yo ebimisa na poisa ba calendrier nyonso ya molili. Mwinda na yo ebimisa na poisa ba calendrier nyonso ya molili. Ozo bondela mais ozo sambela. Mama ozo sambela. Réveille-toi toi qui dors. Mama zala ya kotelema. Zala ya kotelema. Zala ya kotelema. Sanza oyo kombo nanga na ba calendrier na bango ya kindokite. Sanza oyo kombo nanga parmi bato maladi te. Sanza oyo ya sika ya makambu ya sika ebanda. Sanza oyo ya sika makambu ya sika ebanda. Tozwa ba bonne nouvelle na bato nyonso baza maladi. Tozwa ba bonne nouvelle na bato nyonso baza te. Tomona bango kobika. Mwinda na nkolo ekota na ba réanimation. Mwinda na nkolo ekota na ba salle d'urgence nyonso. Sanza oyo ya sika tozwa nouvelle ya sika. Sanza
oyo ya sika nkolo alongola molili oyo ekimisi bato libanda sanza oyo ya sika ozoyebisa nkolo mwinda na yo na nyonso nga na kosala mwinda na yo na kati ya vi na nga mwinda na yo na libota na nga. La Bible dit l'Éternel sépara la lumière et les ténèbres. Mama tika nkolo banda ko kabola yo ozo banda ko bondela maintenant ozobisa nkolo kabola nga na molili ya famille na nga ozobisa nkolo kabola nga na molili ya célibat ozobisa nkolo kabola nga na molili ya pauvreté ozobisa nkolo kabola nga na molili ya sans papier ozobisa nkolo kabola nga na molili ya impudicité ozobisa nkolo kabola nga na molili ya blocage yebisa nkolo kabola nga na molili ya famille na nga yawe mwinda na yo ekabola nga na molili ya famille na nga. La lumière et les ténèbres ne peuvent pas cohabiter ensemble. Mama oza bisika nini nkolo azomona yo bisika nini yebisa nkolo kabola ngai na molili ya famille na nga. Mama bonde la nzambe ya bonde la nzambe bisika maladi ezali esekeli guérison eya guérison ko vendre sika moko na maladi te ou soit tozobela ou soit toza guéri yebisa nkolo kabolanga na molili ya famille nanga kabolanga na molili ya ba mari de nuit que ta lumière alléluia apparaît dans ma vie yebisa nkolo pole na yo na vie nanga yebisa nkolo pole na yo na libota nanga ozobondela mama. Le premier jour l'Éternel a séparé la lumière et les ténèbres. Maman kolo akabola ki lumière na ténèbres. Yebisa kolo kabola nga na maladie oyo. Kabola biso na coronavirus oyo. Alléluia. Tozana posa tobima. Yebisa kolo kabola nga na maladie oyo. Yebisa kolo kabola nga na maladie oyo. Yawe kabola nga na situation oyo. Na seki pole na yo. E kabola nga na situation oyo etelemi. Ozobondela nzambe mama sambela yaya bondela mama sambela yaya bondela tozobondela mama bondela nzambe yaya bondela nzambe. Alléluia alléluia au nom puissant du Seigneur Jésus. J'ai des grâces topé sur merci aux nzambe bombwanite lokumu ezonga na mboka na papa malamu mpona grâce pe faveur na yo tikala nzambe mpona temps ya prière oyo passé na biso na recommandé journée à lobby na midi na maboko na yo yawe pambola mutu nyonso azalaki connecté en ce moment yawe permettre que saison oyo tolekani na yango tomona yango lisusu te yawe molili oyo euti kofrappe mokili mobimba na mois de mars yawe mois ya avril ebandela biso na lumière mpe na babone nouvelle.